aza boxeur kobeta kokanga na mtu kobambanga na se na ba common na ba coiffeuse na ba béton siko yebisanga na mama wana na ozala bien dingi nini na sepel pe na libala ngope sentiment na ngope ezate pondingi na ndo vivre kuna don na zaki don na violence makasi siko yo libala osali mbula boni na umelte na libala a peu près na selika 9 mois pamba abalinga na avril na zongi pa na biso na décembre ozongi pa la bino na décembre donc omoni ma mona mbwa na moni ya mingi ya minene mingi ebongo yote mubali ayaki kolinga yo na université tuna kitali solo te na tuna kite tuna kitali solo te bo mubala mazala osala ita ba enquête te ye ayaki mba moko du coup asali makambu na vitesse pour que tout découvrir te vraie identité na yen azanani makambu oyo